Makambo Diba azoloba eza minene. Eza makambo tokozonga kaka te mpona toya bafanatique ya bato tel, toza courant moko tel. Oh non, Diba wana aza na malédiction, Diba abeli mutu te. Il faut to vérifier, parce que Diba aza koinsiste, il faut kosambela, parce que ye asambelaki. Cela révèle que Diba aza na bavérité oyo il faut bato bayoka ye mpe, mais Ah, mpona yo omoni oyo azoloba eza vérité. Oyebi bamakambo mosusu esepasa kuna, ozalaka kuna, papa. Exactement. Natuni yo, makambo Diba azoloba eza mensonge nde eza na monoko na ye to eza vérité? Je réponds ceci. Oui Nanu ou non? nazwi ngai nadi nanu te po todiscute makambo wana. Bon, misusu Mais makambo oyoki mosusu nyonso te, azoloba, hein. il y a aussi une dimension de la vérité. Ah ok. Oyo tokoki korejeter yango te. Oyo omona bato nde Bokende bazala. Kosenga pasteur Walesa pardon, aza mosala na Nzambe. Te, aza Bobima Nzambe te. normalement C'est ça na l'erreur. bénédiction, bokende liboso. Non, Na non, Badiba non, bino non. nyonso tu bozosala une erreur grave. Diba est dans la bonne voie. On comprend yango plus tard. Le temps, c'est le plus grand prophète. Je le dis comme un prophète, le temps, c'est le meilleur allié. Diba est dans la bonne voie. Diba, écoute-moi, je te parle comme un prophète, tu vas réussir. Ça, c'est vérifiable, parce que jusqu'à présent toni mutu moko taki kodénoncer que non, Diba amonaki nga te, toyaki na motu boye te. Cela prouve que eza vrai. Mais na domaine spirituel oyo arecevoir ki koloba ke Nzambe aza so na centre de réveil te. Spirituel va mal, le centre spirituel va mal spirituellement. Le centre de réveil spirituel va mal spirituellement, oui. Yo nalobi, c'est que ntango alobi bongo, aza na bavérité, aza nango kati wana, parce que biso parfois déjà tocomprendre bavérité mosusu bien avant. Oza comprendre ngai eza prophète. Ah, ocomprendre. Le temps viendra où nous allons pouvoir cogiter autour ya ba dérive nyonso to ese passa na kati ya centre de réveil oyo ngai nayebi spirituellement, physiquement. Mais totana Odiba ndenge azokende, totala suite na yango. Donc pour moi, je souhaiterais que si makambo ebele Diba azoloba, le bien aimé Kabund Walesa est conscient, azwa temps mpe osambela nano, parce que Diba a insisté, il doit aller prier. Et puis Diba alobi entourage na ye wana bazali bato ya mabe mpe batongaka ye mamba solo. Oza comprendre? Entourage wana, alobi mamba solo. Ozala na bango na temps komo te wana bapure yo te. Yoka ngoni yo polémique. Donc yo obanda, yo mpe ntango ozali kuna, obanda otonga na bango elongo, bozotonga pasteur Walesa na Papa, famille. Entourage wana ebukaka, babengaka bango bukabuka, c'est-à-dire pasteur soki aza te, oh, soki aza te kobusa yango ndenge oh. Donc c'est-à-dire quand di bazolobake entourage nde batongaka ye, akosi te. Wana nga na affirme na boza vérité. Mensonge. Papa, c'est-à-dire bato baa na double façon. Bamoni Alvin Bey asala émission bien, ah, ye vraiment alekisi, ah, mateya mpe eza te, kaka bamiracle, c'est-à-dire Wana oloba nani? Nga te, te. Nazopesa Mateya eza te exemple. Mpona bamiracle wana oyo banani? Te, nazopesa exemple. Na jo moponi. Te, oyo tozoloba likambo Walesa te. Ah ok, c'est bon. Ah, ye kaka bamiracle, ye kaka bato kobina, mateya mpe eza te, eh. Ozomona, ah, vie vraiment mikolo oyo nesala na Nzambe te, vie adimine. Mais so omoni, eh, papa, papa, c'est-à-dire parce que John Moponzi azali réserve oyo Nzambe abongisi mpo na mboka na biso oyo. Eloko ezobosana yango wana, obinga na moto ya fanatique te, na moto ya basentiment te. Jour mpo omona mpe esimba te, kaka na dénonce nazala kaka moni nzobana na Walesa mpe pa na beta. Mais je vois la vie de ces deux personnages est tout à fait différent. Ozomona, donc John Mopondi La vie. Nalobi déjà. La vie de Te, nalobi déjà. Ah. Nalobi. Epa Walesa azali neti ke parmi bagarçon ya sécurité. Mais ça fait quoi? Hein? Mais Walesa était partenaire intercesseur dans son na église sec. Walesa azwi, apesi ye confiance, biloko nyonso, jeep azotambola nango wana quand même. Eza te ke Diba asoma wana mbongo na ye. Walesa apesa ye, lelo abali, lelo aza na famille posé. Wale avoyage, bavoyage nsima pasteur Walesa. Walesa akokóma ntina niveau atiele ye bacompte na banque mpona ke kaka ke bapesa ye bavisa nyonso wana, bamakambo ebele misusu oyo ke toyebi échappe biso, tokoloba ngo liboso ya caméra. Ingratitude wana te, koleka déjà liboso koloba ke non, milimo mabe bapetaki bapasteur Walesa, Nzambe atiki ye biloko ya bongo. Alvin Beya, Alvin Beya. C'est ça erreur place ezali. Eza trahison, boza bajuda. Soki Diba alobi, yoka, ngai na Judas te, ngai naza reconnaissant par rapport ya bien aimé Walesa. Il a fait pas Non, yoka na biso, depuis Diba longwa wana, mais badiba na bafrère mo mpe balobuka biso kala, biso tolongwaki. Nous, on a même des informations qui badiba bamata même na ngomba, baolakela biso mabe. Toki na baguerre na bawalesa, bamata bango tu na zamba kuna, baobondela Placide akauka, Doris akauka, nani oyo akauka. Yango nde ministère na bino mpe ezovanda te, ya yo na Doris. Bosala mpe église ekoma neti ya Walesa. Depuis bolongwa bane, yango ministère evandaka te. To continue. Shalom, shalom, bien-aimés dans le Seigneur. Un grand merci à vous tous qui êtes connectés sur notre meilleure chaîne, La Voix Céleste Nzela Lola Esika Bonzambe ekitaka na loyembo, na maloba mpe na misala. Bonzambe na Bonzambe, Lola ezofuta nsima na nto ya kolobaki Nzambe boye. Tokwaye lisusu wapi elongo na pasteur Feza Misi ya la bouche autorisée de l'Éternel depuis Zurich, na filo mokwa ya motema Bivince de Homo depuis Londres, mpe na mama Gisèle Lukelo motema papa Emmanuel na Boston, les frères Papi Kongenda. Nzambe alola amona esika ozolanda biso, bien-aimé dans le Seigneur. Bonzambe na Bonzambe, Yesu nde mosukisi, le mal ne triomphe jamais. Toujours na kati ya koinforme bino nini tokosolola lelo, bien-aimé dans le Seigneur, na émission ya lelo. Bien-aimé, namonaki bandeko babengaki nga mwa mingi, basi mpe mibali ebele, bakondanaki émission oyo ke nasalaki par rapport ya bapropos ya Diba. Bien-aimé dans le Seigneur, pasteur Diba oyo azalaki proche ya pasteur Walesa, proche vraiment, mwana na ye, fils na ye, elie pasteur Walesa, elie pasteur Diba, bana kokota ntina chambre ya pasteur Walesa. Bomonaki bamakambo nyonso tu alobaki na baémission. Bien aimé dans le Seigneur, bandeko ebele babengaki, bazalaki contre yango, ebele mpe babengaki, bazalaki pour yango. Bien aimé dans le Seigneur, tobanda koluka vérité. Bien aimé dans le Seigneur, toujours na recherche ya vérité, toyambi ndeko moko na plateau ya émission ya lelo, ayebisa biso au juste vérité eza nini. Bien aimé dans le, parce que bamakambo ezobetisa biso mutu makasi, tosisaka na likambo yango lelo kaka. Bien aimé dans le Seigneur, na émission na biso ya lelo, bien aimé dans le Seigneur, ngai nayebeli ye, toyebani na ye très bien. Enfin, nayambi mwana pasteur Walesa, nayebeli ye na église ya pasteur Walesa. Bien aimé dans le Seigneur, aye mpe kopesa vrai version na ye okoma. Tolanda nango extrait moke ya Diba, tozwa réaction na ye. Mader, boyebi mama Mader ameka kokota makambo oyo. Balandi Mader na makofi epa mama Jene po abeta ye. Babengi Mader na telefone, papa abengi, boyebisa Mader akima na église, aya te. Mader wa Mader akima. Mader oza osambela kokende na ngomba, soki nakosi, olobi au nom de Jésus Christ. Balinga babeta Mader, akimi. Majene yayiki na kobeta, yakimi wa akei. Centre de réveil va mal spirituellement. Onena oyo di balobiki, donc mama pasteur akoma ntina niveau ke asimba bacollaborateur ya Walesa na nzoto. Mama pasteur afingaka, or ke insulte, injure eza mabe, eza lisumu na Bible. Donc mama pasteur afingaka. Soki makambo di bazoloba eza ya solo, nayebi te. Papa Lesa, tika distraction oyo. Ayoka mama, ayoka boye, akoti prière. Nzambe atiki ye te, ye nde atiki Nzambe. Nzambe atiki ye te, ye nde atiki Nzambe. Message yango wana. Nzambe atiki papa Walesa te, ye nde atiki Nzambe. Comme preuve, comme preuve. Epa bana Walesa, ye moko alakisa bamukaya te. Bien aimé dans le Seigneur. Ndeko Van aye koninga mwana bato, mwana ye epa na nga na repentance. Nakoyebisa bino repentance te, ngai nakoloba repentance te, repentance ya moto nakoloba te. Nazwi repentance, nakelema epa Trésor Kabundi. Trésor, tala repentance, tala likambo ya ndeko oyo asali, aza ndeko na biso, tokoloba yango te. 8 mois tobombi yango, ngai na Trésor. Trésor ake koteya ye, ye moko neti yo teya ye. Oyebi première fois nde bakangisaka binemi? Ah, parce que nalobaki vérité. Sikoyo mondimi wana aza mondimi, aza âme, akoki kozala perdu te. Ngai nayebisi yo, likambo wana esuka wana. Trésor ake koloba makambo eye kobima kote mosusu après 8 mois, eye kobima kote mosusu. Hey! Di bayini bana na ngai, di bayini bana na ngai, nabi te te. Lelo nakozala clair au nom de Jésus Christ, lelo nakozala clair. Hey, moto epeli. Papa Walesa, toyebisaka yo diba na yo, diba na yo nde asali. Tala ndenge apanzi vana sango, tala ndenge asali boye. Tobeta gazon na mama Angèle, beta gazon pa, tobeti gazon. Abi soki olongwe na eglise oyo te, ngai naza mwasi ya Kabundi Walesa te. Papa Willy Mbuyamba na kati ya diagona, papa Lieve, papa, papa Jean Bosco, tout le monde na kati ya bureau. Nayebi likambo nini? Abi kaka soki ngai naza mwasi ya Walesa te, okomona. Koyoka. 2 mois na ndako, dimanche ayaka te. Dimanche abi soki obengani diba te, ngai nakoya te. Nafukami lisusu, afai na ndako 2 mois, azoya église te. Diba asimbi vana na nga, diba asimbi vana na nga. Ah, mpo mondimi oyo aye koloba repentance, asimbi vana na nga, akoya prière te. Ke bamisusu ke bazwa basuspension, bobengana bango na église parce que bazalaka na molimo ya kindumba, baboya kolata mukaya. Et pourquoi pas ke bana na bino mpe, ke soki keke bazo se méconduire, bazotambola na mukaya te, bazozala molimo ya kindumba, ke bokovandisa bango te e bozoprotéger bango? Baesprit mauvais elandi papa na kompo pa papa kimia bibi na sengle ntina réception alali. Biso toyebi te, biso tozala bandako. Alobi ke na butu moko ke pasteur Walesa a été frappé, milimu mabe babetaki pasteur Walesa, un homme de Dieu, ke milimu mabe. Soki ke makambo di bazoloba eza vrai, non, nazondima te. Est ce que eza na ndeko moko tala koya kokota na en contact, komeke mpe kodémentir makambo, kotalisa biso vrai version, koyebisa ngai ke non, makambo di balobi eza ya solo te? Nayebi te soki réalisateur akotiela biso extrait moke. Oh là là. Baesprit mauvais elandi papa na kompo pa papa kimia bibi na sengle ntina réception alali. Biso toyebi te, biso tozala bandako. Nzambe atiki ye te, ye nde atiki Nzambe. Nzambe atiki ye te, ye nde atiki Nzambe. Message yango wana. Nzambe atiki papa Walesa te, ye nde atiki Nzambe. Comme preuve, dévolé ata eza spirituel. So tokende yango spirituel, tolanda malamu. So eke spirituel, papa Walesa aza homme cabine. Sikoyo biloko ya spirituel ekoti ye ndeni? Point d'interrogation. Ekoti ye ndeni? Koti mutu moko géant, molai, monene, akangi papa Walesa na kingo, akangi ya kingo. Papa bandi kolemba na enayebake centre réveil ezokende mabe spirituellement. Nasilisi, napesi devoir na bi bosambela mpo na centre réveil elongo na biso, tosambela mpo na centre réveil. Mabe eza wapi? Papa aza na bahypocrite ebele penepene na ye, aza na bato mabe oyo bazomonela mabe, bazoloba te. Lelo nakoloba makambo, lelo bazoloba ata 4 ata 5, bokocomprendre makambo. Papa, nafandi na yo 8 ans, loba au nom de Jésus Christ na bato baloba nasi nazwa ata salaire ya un mois. Nga diba so naza moto lokoso, nasi nazwa ata salaire ya un mois, ofuti nga un mois. Nga au nom de Jésus Christ, bobenga mwasi nanga te nayeli ye mbongo un mois, église efuti nga te. Bamakambo nyonso bomona eza kaka mpo na lokumu na Nzambe, mbongo jamais. Papa azoloba makambo oyo mosusu eza na ya solo te. Nateli kano boyede papa te, ayo tika eloko esalema te, toza na monde entier, toza na ah! Yo papa soki alobi yo koloba te, nabi papa aza serviteur, il faut bosolo ezalaka bosolo. Na garde makambo mosusu eza ebele. Comme preuve, zela moke, natya voice oyo nasololi na proche moko. Papa, boyebi ye, bokoyoka na mongongo nakoloba nano. Edi babimisi na bavoice. Abimisi na ba audio ke ezalaki nango buzz, eza lokuta. Est ce que makambo di bazoloba eza ya solo to ya lokuta? Yo papa poison, ah, poison ezalaki te, poison ya lokuta, poison ezalaki te. Yo omonaki examen ya poison ou bien omonaki examen ya résultat ya tolo? Oyo omonaki ezalaki résultat ya tolo, non? Ah oui, vrai ou faux? Omonaki résultat ya poison? Moto ya docteur azwaki moto mpo na nini? Basombelaki docteur moto mpo na nini? Docteur ozwaki moto mpo na nini? Mama oza mokolo, papa oza mokolo. Papa Ari asimbaki papa Mbemoso, azwi poison te. Kaka mama Jere asambeli, azwi poison. Poison ya lokuta, poison eza te. Biso baproche ya papa toyebi ke poison eza te. Comme preuve, zela moke, natya voice oyo nasololi na proche moko ya papa. Boyebi ye, bokoyoka na mongongo nakoloba nano. Mais bazoloba ke baza wana, biso toyebi ke toza. Zela, natyaka place ya poison, naboyi baproblème, bolanda. Baza wana, biso toyebi ke toza bato ya boîte te. Yo oza moto ya boîte, Kapepolo. Loba noko nkombo ya Nzambe, kokotela nga te. Poison ezalaki? Pasi eza te ko. Alors bato nyonso bayebi, monde entier eyebi ke poison eza te, eza biloko monte. Ezalaki ba buzz moko boye esalema wana. Nzambe buzz te, Nzambe ayebisaki nga akokotisa lokuta. Wow. Voilà. Il s'agit bien, il y a prophète Placide Massissé. Oyo nayebi ye pa pasteur Walesa, nga nayebeli ye vraiment kuna, tosalasala baémission ebele vraiment. On a pasteur Walesa. Shalom, l'homme de Dieu. Shalom, mon frère Alvin Ber. Bakochange na bango histoire te, ça va? Non, Yawe azobatela biso, kimia ezali. Mikolo okoma oza collé serré na John Moponi boye, ndenge nini bosangani, bozoprépare nini? Non, John Moponi tobandi lelo te, tobandi bana 2013. Nayebi bino epa na église ya pasteur. Ouais, tozalaki nde bana 2013, ouais. Ebiki ngai naza na ngai enseignant epai ya John Moponzi. C'est un homme très simple, très humble. Il a permis na pesaka cours na kati ya église na ye. Ah, bana na ye. Na instruit bana na ye na kati na église. Eza parmi biloko oyo bapasteur ebele basepelaka nango te. Azwa pasteur moko boye, amikitisa mpe ke pasteur mosusu aya aformele ye bana. Donc John Moponzi, na église na ye, na modéra kuna, na kamba mpe kuna, parce que toutaki esika moko, tozalaki ensemble esika moko. Otaki esika moko epa pasteur Walesa. Exactement, on ne peut pas bachange histoire. Tokochange histoire te, parce que soki ochange histoire, eza mpe etasaki no moto aza reconnaissant te envers lui. Mais kozala na biso ensemble eza te par rapport totaki quelque part, mais tozali autour ya parole. Bible elobi na Matthieu 18 23: "Là où deux, trois sont réunis à mon nom, je suis au milieu de." Ozopréparé eloko moko te, ozokanisa toza mpe contre motu te, mais nous sommes autour de la parole. Nous toza s'encourager les uns les autres. Et puis comme Yahweh azotambola na bien-aimé wana John Mopondi l'évangéliste, Yahweh atienga mpe à cœur na soutenir son apostolat, d'être à côté de lui comme je l'ai toujours fait plusieurs fois. Pasteur Placide, merci beaucoup. Tolandi bilili. Olandi pasteur Diba, oyebi Diba, non? Non, je connais Diba. Oyebeli ye wapi? Diba, nayebi ye, azalaki na intercession. C'est un frère epai ya pasteur Walesa. Ah. Ozali bapropos na ye. Yo olobi nini, pasteur? Makambo di balobi eza ya solo to ya lokuta? Non, biloko di balobi, nakoloba te ke eza lokuta mpe eza vrai. Omoni, na histoire, il y a un chapitre mo babenga yango la préhistoire, la période qui vient avant l'histoire. Avant que un écrivain koma histoire, il faut akota na domaine ya préhistoire. Ngati ya préhistoire, il faut qu'il y ait na authenticité, source, information, etc., etc. Makambo Diba azoloba eza minene, eza makambo tokozonga kaka te mpona toya bafanatique ya bato tel to na courant moko tel. Oh non, Diba wana aza na malédiction, Diba beli mutu te. Il faut to vérifier, parce que Diba aza koinsiste, il faut kosambela, parce que ye asambelaki. Cela révèle que Diba aza na bavérité oyo il faut bato bayoka ye mpe, mais Ah, mpona yo omoni oyo azoloba eza vérité? Mais nalobi boye, makambo Diba azoloba eza lokuta te, eza mpe vérité mpe te. Répondre na directement, prophète Placide. Oyo di bazoloba. Mensonge nde eza na monoko na ye to vérité nde eza na monoko na ye? Tellement je Parce n'ai que pas yo outi kuna. Ouais. Prophète Placide, outi kuna. Oyebi bamakambo mosusu esepasa kuna, ozalaka kuna, papa. Exactement. Natuni yo, makambo di bazoloba eza mensonge nde eza na monoko na ye to eza vérité? Je réponds ceci. Oui Nanu ou non? Nazwi ngai nadi nanu te po todiscute makambo wana. Bon, misusu Mais makambo oyoki mosusu nyonso te, azoloba, hein. il y a aussi une dimension de la vérité. Ah, ok. Oyo tokoki korejeter yango te. Ozomona, parce que yoka badémarche, nalobi ke quand il a réussi la vision, il est allé voir l'évangéliste, basololi, il est allé voir bacollaborateur, basololi. Ça prouve que ça c'est vérifiable, parce que jusqu'à présent tomoni motu moko taki kodénoncer que non, di bamonaki nga te, toyaki na motu boye te. Cela prouve que eza vrai. Mais na domaine spirituel, oyo arecevoirki koloba ke Nzambe aza so na centre de réveil te, wana sikoyo na yo na nga tozalaki na monde spirituel te. Témoin oculaire eza kaka ye moko le créateur, akoatteste yango avec le temps nde tokoyebaki: ah, ce que Diba avait dit, c'est vrai que Dieu n'est plus avec Walesa. Omoni, tokomona yango par rapport à temps. Mais baeffet oyo alobi ke non, ntango azwaki message, il a akutani na mutu tel, apesi baexemple bato tel, là c'est vérifiable, ainsi longtemps que bato wana base présente te mpona baloba te ke non, di bangonaka biso te, di bayebisa biso boye te. Totrouve ke bapropos na mosusu wana ezali vrai. Mais en terme ya spiritualité, Alvin Bea, mpona tondima ke Dieu n'est plus avec Walesa, il faut tomona mpe basigne na yango. Yango nakutani na Diba, na kotuna ye baquestion, apesa biso baindice, basigne oyo koaccompagne ekotosaka réellement que Dieu a rejeté Kabundi Walesa. Les centres spirituels vont mal, les centres spirituels vont mal spirituellement. Les centres de réveil spirituel vont mal spirituellement, oui. Yo nalobi, c'est que ntango alobi bongo, aza na bavérité, aza nango kati wana, parce que biso parfois déjà tocomprenaka bavérité mosusu bien avant. Oza comprendre, ngai eza prophète. Ah, okomprena bavérité mosusu bien avant. Te, yoka te, ngai aza prophète. Parfois déjà Bavérité nini, hein? Yoka, biso, nalobi bien. Biso. Biso. Otie, hein, biso. Biso. Na banani? Biso baJohn Moponi, badiba, banani, bokomprena bavérité mosusu bien avant. Yo kaka John Moponzi ala komela John Kasi Moponzi. nazomona kasi, hein? Bon, mais John Moponzi, il faut tuna, aza mpe mosala Nzambe. Bon, amona biso kasi kodétermine te. Voilà. Bavérité nini bomonaki bien avant? Te, ce n'est pas lié, eza approprié te pour dire certaines vérités. Oh, papa, awa oleki na rien que la vérité. Toza nde na posa toyeba vérité par rapport ya bamakambo oyo eleka. Toza na posa Te. toyeba vérité. Le temps viendra où nous allons pouvoir cogiter autour ya ba dérive nyonso to ese passa na kati ya centre de réveil oyo ngai nayebi spirituellement, physiquement. Mais totana odiba ndenge azokende, totala suite na yango. Donc pour moi, je souhaiterais que si makambo ebele di bazoloba, le bien aimé Kabundi Walesa est conscient, azwa temps mpe osambela nano, parce que di ba insister, il doit aller prier. Et puis di balobi entourage na ye wana bazali bato ya mabe mpe batongaka ye mamba solo. Oza comprendre, entourage wana alobi mamba solo. Ozala na bango na Ah. temps komo te wana bapure yo te. Yoka ngoni yo polémique. Donc yo obanda, yo mpe ntango ozali kuna, obaa otonga na bango elongo, bozotonga pasteur Walesa na Papa, famille. Entourage wana ebukaka, babengaka bango bukabuka, c'est-à-dire pasteur soki aza te, oh, soki aza te kobusa bango nde oh. Donc c'est-à-dire quand di bazolobake entourage nde batongaka ye, akosi te. Wana nga na affirme na boza vérité. Mensonge. Papa, c'est-à-dire bato baa na double façon. Bamoni Alvin Bey asala émission bien, ah, ye vraiment alekisi, ah, mateya mpe eza te, kaka bamiracle, c'est-à-dire Wana oloba nani? Nga te, te. Nazopesa Mateya eza te exemple. mpona bamiracle wana oyo banani? Te, nazopesa exemple. Na Jo Moponi. Te, oyo tozoloba likambo Walesa te. Ah, ok, c'est bon, vas-y kasi. Napesaka exemple kaka. Ah, nabi ye te, mais nazaka image kaka. Ah. Ah, ye kaka bamiracle, kaka bato kobina, mateya mpe eza te, eh. Ozomona, ah, vie vraiment mikolo oyo nesala na Nzambe te, vie adimine. Mais so omoni, eh, papa, papa, c'est-à-dire eza comportement oyo eza mingimingi na bato bantuka basala na Nzambe. Yango nga na moto ya vérité, nga na kabwana bato ebele à cause ya vérité. Quand je vois que ça marche pas, papa, na bolingo ya Nkolo, nakei mieux na souffrir na pasi, nazala manipulé te, mpe naka mpe fanatique ya motu mpe te. Donc yango na biso yo diba wana, il faut aye epa na biso baréformiste, toyoka ye nano. Faut aya na réforme, toyoka ye: qu'est-ce que tu as vu? Parce que tokotala sikoyo na oyo tozwaki révélation avant, totala soki eza na harmonie ezali. Ah, révélation avant oyo ke yo obombeli biso, bokoloba pour le moment. Tosala émission na diba, toleka na plateau, tosala émission na diba. Ok, c'est bon, prophète Placide. Bon, question ka tolongwa na dossier oyo. Neti ke sur comportement ya mama pasteur, ndenge alobi wana, eza ya solo tolokota? Bon, au fait, je sais pas na makambo ya tangi ya mwana pasteur, soki asalaki mwasi zemi, comportement pasteur. Donc là, vraiment, je ne sais pas, parce que en gros, ngai banata na pasa moke na centre de réveil, namona babiloko wana te. Pa mama nani, mama Angèle wana, namona nanga te, namona te. Parfois, comme parce que Diba, il est entré même dans la chambre, ano pénétré même chambre ya roi. Et puis Diba, elle était toujours avec maman pasteur comme masaki na ye. Ça pourrait être ekozala mpe neti kaka neti vérité moko eza wana. Mais yango omoni, le mieux kozala soki biso toyoki Diba, toattendre, toyoki ye, omona tokolekani na émission awa, parce que eza frère moko boso otali ye mpe Nzambe ata mwana ye. Mais Diba na Nzambe ata mwana ye, mais yango ate succès na sa apostolat na ye akende, parce que les gens voient seulement place négative. Courte durée te, esila nango. Non, mon frère, même Wale, ça a commencé comment? Wale, c'était un sec intercesseur et puis ça n'a pas tenu, il est sorti, il a commencé son mouvement, il a été même rejeté dans sec mobimba. Mais comme l'appel était le choix de Dieu depuis l'éternité, aujourd'hui bafruit nango ezali. Mais si Diba sort, où est le problème, hein? Où est le problème? Moi, je trouve ça, c'est tout à fait normal, parce que Paul s'est séparé avec Marc, mais un jour bakutanaki. Mais lelo tona bafanatique, yango nde ezoboma même politique, tribalisme. So naza Moluba, naza pour Moluba, na Mokongo pour Mokongo. Même si pasteur nanga Mokongo asali mabe, nga temala Mokongo kaka pangi na munu. Ozomona biloko wana nde ezoboma kasi église. Na makambo s'est passé entre Diba na Walesa, je ne trouve rien de grave. Rien de grave, mais moi. Notre Elohim, c'est un Dieu de séparation. Moi, ingratitude wana, Diba bayebaki ye te epa Walesa, azali neti ke parmi bagarçon ya sécurité. Mais ça fait quoi, hein? Mais Walesa était partenaire intercesseur dans son na église sec. Walesa azwi, apesi ye confiance, biloko nyonso, jeep azotambola nango wana. Quand même, eza te ke Diba asoma wana mbongo na ye. Walesa apesa ye, lelo abali, lelo aza na famille posé. Wale avoyage, bavoyage nsima pasteur Walesa. Walesa akokóma ntina niveau atiele ye bacompte na banque mpona ke kaka ke bapesa ye bavisa nyonso wana, bamakambo ebele misusu oyo ke toyebi échappe biso, tokoloba ngo liboso ya caméra. Ingratitude wana te, koleka déjà liboso koloba ke non, milimo mabe bapetaki bapasteur Walesa, Nzambe atiki ye, biloko ya bongo. Alvin Beya, Alvin Beya, c'est ça erreur place ezali. Soki Diba alobi yoka, ngai na Judas te, ngai naza reconnaissant par rapport ya bien aimé Walesa. Il a fait pas. Non, yoka na biso, depuis Diba longwa wana, mais badiba na ba bafrère mo mpe balobuka biso kala, biso tolongwaki. Nous, on a même des informations qui badiba bamata même na ngomba, baolakela biso mabe. Toki na baguerre na bawalesa, bamata bango tu na zamba kuna, baobondela Placide akauka, Doris akauka, nani oyo akauka. Yango nde ministère na bino mpe ezovanda te, ya yo na Doris. Bosala mpe église ekoma neti ya Walesa. Depuis bolongwa bane, yango ministère evandaka te. Continue. Eza très grave. Nga naza écrivain, je fais des conférences, des grandes conférences, eza naza formateur. Yehoshua abengi biso te bato tostonga bâtiment, ça, c'est pas l'église. Bozokima kaka. Zela na année prochaine, na février awa, toyinogigeli na biso oya omona. Bato bokende kosenga pasteur Walesa pardon, aza mosala na Nzambe. Te, aza Nzambe te, c'est ça l'erreur. Bénédiction, bokende liboso. Non. Na badiba, bino nyonso tu bozosala une erreur grave. Diba est dans la bonne voie, on comprend yango plus tard. Le temps, c'est le plus grand prophète, je le dis comme un prophète. Le temps, c'est le meilleur allié. Diba est dans la bonne voie. Diba, écoute-moi, je te parle comme un prophète, tu vas réussir. Moi, je te dis, tant que prophète, tu réussiras. Mais gardez toujours la sanctification et l'intégrité. Il y a une réforme, donc réformer, la bonne parole. Frère, on va impacter le monde, pe le Congo. Parce que le frère, on a un ensemble. Alvin. Diba. Diba, c'est un homme de prière. À cause de l'imperfection, il y a l'imperfection, mais c'est un homme de prière. C'est comme quand Walesa quitté sec, c'est un homme de prière. Être un homme de prière, mais il faut pas tambola. Hein? Non, mon frère. Yebi te ke yo osalaka émission moko awa na ngai ke na apote mania vie elimisana, natangi kombo na yo ke ngai nasala na senta mwasi. Oza comprendre, bosasi émission moko boye o na petit moko boye kuna Moïse o ngai bapinga 2500 na bapasteur. C'est-à-dire, non. Moi biloko kodiaboliser bato eza biloko bapoliticien, eh? Oh, Kabundi, video ebimi. Oh, Moïse Mbiye, video ebimi. Oh, na wana biloko bapoliticien basalaka bato ba internet. Nous, nous sommes des hommes de Dieu, frère. Ngai nazoyebisa eloko ya boye: soki di bakotikala toujours na chemin na ye avec Elohim, alanda biloko wana eyebama mpe te. Di bakoréussir, akolonga, parce que moto apesa motu ministère eza motu te, eza Elohim depuis l'éternité. Soki ntongo baki moto aza reconnaissant te, est ce que la reconnaissance, il faut toujours tosala yango envers bato, bien vers le Créateur? Même Bible elobi: question opesi moninga na yo na liboko oyo, liboko emona te. Soki frère Walesa asungaki Diba azwa soki mutuka, parce que Diba aussi travaillé, Diba fait beaucoup de choses dans cette église na badélivrance. Ngai nazokamwa bon. Ngai, mpo na ngai, Walesa, oza évangéliste monene, naopesa yo toli étant que dans le Seigneur. Te, tika biloko wana, pasteur. Ah, prophète, boni boye? Oyo eza manque ya respect quand même. Ah oui. Manque ya respect. Oza moninga pasteur Walesa te. Mais nous sommes des ouvriers de la dernière ère. Oza mwana, oza fils spirituel. Ye aza parmi les prophètes majeurs, yo ozali les jeunes prophètes, les petits prophètes. Alvin Beya, c'est ce qui a détruit l'église. Omoni kuna epa na ye, oza neti mwana na. Omoni comportement oyo nde yango edétruit église ya Nzambe. Bible elobi boye: nous sommes les ouvriers de la dernière ère. C'est-à-dire soki oza pasteur, ngai naza pasteur, toza ndenge moko, moto ndenge aza te. Mais nakorespecte étant que aîné dans la foi. Aîné dans la foi veut dire mutu oyo andimela Yesu avant ngai, mpe motu aza kogarde enseignement ya Yesu, bangaka aîné dans la foi. Mais soki okomi Zela, oreconnaître ke andimela Yesu avant yo? Je ne peux pas refuser. Oyebi yango. Mais je ne peux pas refuser. Mais il est mon collègue. Nous sommes des frères. Te, nayebaki déjà Nkolo. Ntango obela aîné dans la foi, la foi, c'est le fait d'accepter Christ. Moi, naye na kati ya christianisme na 1993, nde naye na ndimeli vraiment Christ. Biso tozali na église ya batémoin de Jéhovah, baéglise de saint des derniers jours. Na 93 nde naye na kati église de réveil. Mais lui, parfois vers ba 90 quelque déjà, ba 70 quelque déjà, nabiki aîné na kati ya foi na cadre wana. Mais par rapport au ministère, non. Par rapport au ministère, c'est le contraire. Moi, j'étais reconnu étant prophète avant lui. C'est ce que les gens ne savent pas. Par rapport au fonctionnement ministère, nous tous, nous sommes des collègues. Nous sommes les ouvriers de la dernière ère. Mais sur le plan, il y a fonctionnement. Il y a les aînés, il y a le maître, il y a le père dans la foi et les serviteurs. Voilà pourquoi j'ai lancé un message et pas un frère na nga, collègue na nga dans la foi, aîné dans la foi, comme on dit, ça là bien. Kabundu Walesa, oza na église ya monene, tika polémique na Diba. Chaire eza esika kosalaka bapolémique te, chaire eza esika kosalaka bajugement te, eza kokitisa yo. Mpe bino boza koentourer l'évangile Kabundu Walesa, bozaka bafanatique mpona kodétruire pour rien. Lui, en son niveau, il ne peut pas se rabaisser, papa. Même si Diba bapesi ye ndambo église, Walesa restera toujours Walesa, parce que Walesa est déjà un nom dans la ville. Le nom Walesa incarne déjà des multitudes, de plusieurs personnes. Le fait que Walesa, à chaque fois, devant chaire, Diba, nasela ye boye, Diba azalaki voyou, opesa Diba succès. Yango mpe Diba mpe baplein, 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 baplein. Omona sani etonda te. Siko biso tokota toseka fort, tolobi omoni makambo tomona yango déjà ya cela 5 ans, 6 ans, tozala bavision oyo déjà e ekosuka kaka boye, secret obimaka un jour. Donc soki bango baattaquer trop na Diba, Diba wana aza na bainformation terrible. Ah bon? Ebi la vérité, tokutana na Diba, tokoya na émission na yo, aza na makambo ebele. Mais Diba na posa te as'attaquer na Walesa, mais Diba prie beaucoup pour Walesa, parce que eyabi que le papa est en danger. Comme moi aussi, je prie beaucoup pour lui. So lelo Walesa so aye na réforme apostolique, avandisi la saine doctrine, la bonne parole. Mais nayebi soki l'église Epa non. Donc eza problème. Tika mamolo wana, tochange. Omoni bino yango biloko ebomi bakakenza basoni yango oyo. Tout le monde akomi leader, archevêque, archipape. Donc yo koyepa nanga so na connaissance mpona apprendre. Omoni sikoyo, c'est-à-dire lolendo. Donc kozala pasteur, apôtre, prophète ezali choix ya Nzambe depuis l'éternité. Biso tout toza bagrâce différente. Kobelisa mutu mbasu avec la moni eza kozala pasteur te. Même ondimi, même frère oyo abongi motema lelo, il peut prier mpona moto aza na mbasu, moto aza aveugle mpe amoni, andakomi pasteur te. Pastoral, c'est par rapport à l'enseignement. Alvin Beya, makambo oyo s'est passé lelo na kati église de réveil, c'est la honte komona. Diba avec Walesa, ngai esala nga mpasi, mais Yawe akopermettre na kozwa ntango na kokoma tie epai ya Walesa, nasola mpe na ye, nakosola mpe na Diba. Mais Walesa atika nde koloba koloba makambo Diba, apesa Diba si succès, et puis Diba ozwa impact makasi. Omoni mpe message na nga, nakoloba boye: bacollaborateur nyonso tu ya évangéliste Claude Kabundi Walesa, bosunga notre bien-aimé, boaider dans vos prières, boaider na baconseil ya malamu. Botika milimo ya songisongi, milimo ya kopanza. Diba afingi jamais Walesa. Namoni place moko te oyo Diba afingi Walesa. Mais Diba, so olandi ye, eza lokola mwana azolela, mwana oyo aza na makambo, bato bazocomprendre ye te. Botalaka mpe makambo mpe na miso mosusu te. Papa, yo ezaka omoni Diba aza reconnaissant te. Diba oyo liboma, ata soki mandefu, c'est-à-dire c'est les gens en train d'injurier. Mais so tali Diba, omona ke c'est un enfant oyo aza na makambo moko boye esali ye mpasi mpo na papa na ye, mpe aza na bolingo ya papa na ye mpe. Mais comme biso bacongolais tolinga songisongi, tolinga kopanza, amoni Diba oyo akobonga te, Diba oyo. Mais so babeteli histoire ndenge Walesa epa abimaka na nsambe na ye, olobaki ezalaki somo. Yango omoni Alvin Beya, même Diba, tala Diba mpe aza grand bouliste. Il a fait comme quand Walesa asalaka. Walesa afa banda église, bato bayaka epa na ye, baye koluka ye to banda église. Taboyaki na ye, akosi na ndako mama Angele abi to banda église. Diba mpe kaka, Diba aza imitateur. Ye mpe afandi na palais, bato baye koluka ye, toza na place okende te. Yoka bapoint similaire bango bali na baacteur, toza na place okende te, toye koluka yo bato banda église. Tala mpe sikoyo Diba na ebandeli mateya na ye, aoyeba mingi Saint Esprit. Walesa mpe bandaka abani la maîtrise du Saint Esprit, sanctification mukaya. Diba mpe kuna Saint Esprit mukaya. Est-ce que je comprendre? Donc c'est que Diba ne fait que répéter ce qu'il a appris chez son père. Donc entre eux, il y a toujours lien ezali. Botika bango na temps convenable, bakobongisa, mais chacun akoévolue na ndenge na ye. Ok, merci prophète Placide. Par rapport sikoyo ya question mosusu ezali par rapport ya bavideo mpe tomoni ya IJBB, IJKBB, c'est ça, oyo azodénonce bino ke place osalaka soki baémission kuna epali epa nani, John Mopondi, bolinga boinitie na bakisi, boza na bakisi, liloba malonga, liloba ya malongo boteya ezalaka te, ezalaka batémoignage, bamiracle, boza bamagicien, bakisi eza na église ya John Mopondi, bolinga boinitie na bakisi. Eza nini juste? Omeka mpe koéclaircir. Je répète, mama IJ KBB, Amour sur TV, bapropos à tenir, Yawe alimbisa ye. Et puis il faut asala video, asenga bana Nzambe olimbisi, parce que John Moponzi azali réserve oyo Nzambe abongisi mpona mboka na biso. Oyo eloko ezobosana yango wana, obinga na moto ya fanatique te, na moto ya basentiment te. Jour mpe omona mpe esimba te, kaka na dénonce nazala kaka omoni nzobana na Walesa mpe pa na beta. Mais je vois la vie de ces deux personnages est tout à fait différent. Ozomona donc John Mopondi. La vie. Nalobi déjà. La vie de Te, nalobi déjà. Ah. Nalobi déjà, aza frère oyo Nzambe azotambola na ye. Il est dans la vérité. Bavideo mama IJKBB asali mpo na sœur Olga, atraité ye ndoki, atraité ye comme anaye koharceler ye. Non, sœur Olga akontaktaki mama JKBB dans le but ya kosolola na ye lokola sœur, parce que atiaki video na biso en ligne. Eza ke te ke bolinga boinitie na bakisi. Bakoinitie ndenge nini? Parce que mais makambo wana, ntango est ce que na John Moponzi aza moto ya bakisi? Aza moto ya bakisi te, parce que moto ya bakisi, biso toyeba bakabale, babiloko ebele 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 ebele. Ozomona ntango sœur Olga contacte mama wana, papa Alvin, je le répète, bandeko, bokanga malamu, parce que sœur Olga mpe abikaki loboko na Nzambe na nzela mosali na ye par rapport baproblème ya sorcellerie ya libota na ye. Ntango azwi délivrance na ye, abi mama JKBB mpe, parce que mama JKBB atiaka mama solo ya bato so ndeko te mpe lisolo na yo abeti yango nde abetelaki ye mpe lisolo ya vie na ye, mpona ta eseyeke non, ngai lelo so naza boye, so nabikaki, nazalaki délivré, nayebaki baprofondeur ya kindoki ya libota na ngai na nzela mosala Nzambe oyo tie video na chaîne na ye, na chaîne na yo patiaka video ya mwana mwasi wana ya nguma. Nde sikoyo mama alobi bise papa na kosepela mingi botravailler encore en collaboration ou en partenariat. Cela veut dire otiaka bavideo na biso mpe kuna, mpo ke libota na Nzambe bamona ke na kati ya Congo ya solo mpe. Bazali oyo Nkolo abongisi pembeni. Nde mama Jiki Kabebe alobaki, nabondela Nzambe, soki nabondeli apesi nga autorisation, nakocontacte yo. Mais de temps en temps mama Olga bandaki kobenga mama Jika Bebebe, eye te mpona kotia ye na moto, non, mpona koba: "Ah mama, esika ndenge nini, ndenge olobaki?" Parce que kosambela Nzambe, nakosambela kaka eloko, Nkolo mpe arépondre nga. Nde ntango aye komona sikoyo pour la deuxième fois, atie extrait ya audio na biso ya papa wana wazalaki ndoki. Nayebisi ye: "Mama, yo nga nakomelaka yo pour que tu travailles en collaboration, oboyaki, mais ozwi audio na biso, otie yango." Abi: "Non, il faut soit ondima to travailler en collaboration ou soit longola audio wana." Nde Ijika Bebe mpe vezwi atomboki, akomi sœur oyo aza ndoki, alinga ayinisenga na makambo ya boye. Sœur oyo, non, sœur ya bato abangaka. Olga wana abangaka Nzambe, aza servante ya Nzambe ya solo, c'est une femme de prière. Yango moni même sœur Olga kutu asali même émission, même asalaki même émission na France mpona korépondre eloko wana. Ça n'a rien à voir avec ça. Biso tokoloba boye: soki mama Ijika Bebe okotia masolo, bavideo na biso, tiela biso bavideo na biso nyonso tu. Soki déjà okati, okupe, coupe, coupe, eya deyaki moyibi. Ozomona Alvin, yo kosepela te ke yo tosali émission awa na yo boye, moto moko azwi yango, atie na chaîne na ye, alongoli logo ya La Voix Céleste, alongoli numéro ya Elvin, donc akati kati kati, atie makambo na yo. Osepela nango? Non, osepela nango te. Quand même biso toboyi te bavideo na biso, bandeko bapanza yango, parce que nous tozotravaille na gratuité, tolingi évangile eteyama malamu. Ozomona, mais kama moto oloba awa o John Mopondi ateyaka te, tu non, c'est faux. Bokotana na La Merge TV, La Merge TV, bomona baenseignement eza ebele sur le sept sceaux, éviter les scandales, bamama, baprière, badélivrance, tout ezali comme spécialité na Nzambe. Ndenge azomela mosene atanga na badélivrance, voilà pourquoi il y a trop de délivrance. Donc conflit oyo mama Ijika Bebe alingi amatisa, oyo bato balobi oyo balingi bainitie, bakoinitie en guise de quoi? Parce que biso nyonso tu tozalaka na Nzambe kaka moko, Elohim, qui est Yesu Masiya, Yehoshua HaMashiach, celui qui est notre sauveur et rédempteur. John Mupond a élevé le seul nom, il prêche que le seul nom. John Mopond n'est pas sous l'alliance avec Walesa, il n'est ni sous l'alliance avec Satan, mais son alliance est avec le créateur de toutes choses, Jésus-Christ Yehoshua. Merci, prophète Placide, c'est la fin de notre émission. Maloba ya suka, na émission ya lelo mpe na guerre oyo ezosalama na kati église, prophète Dodo Kamba, évangéliste Sonic Afuta na Albert Kakenza. Nakobanda epai ya Dodo Kamba, c'est un vieux moko nasepelaka na ye mingi na série na ye, mais malheureusement na trouvé ke akoti na buzoba, buzoba ya église de réveil. E nakosenga na bango na général Soni Kafuta, bokutana, bosolola, bobongisa makambo ebongaka. Albert Kakenza, osali mpe na mboka Congo soki combien d'années chef église de réveil, bokutana bino te, bosolola, bovanda, bobongisa, boza bana na Nkolo. Mais oyo ngai nakoloba boye, ndenge Soni alobaki boza bato ya bakabale, ngai naza na livre nakomasi, L'angéologie biblique face à la kabbale juive. Tokoya na Alvin Beya, tokodénonce bataliti na bino, bakipa bola, parce que tomoni même na consécration de Dokamba, tomoni banzambala, tomoni bakipa. Tokoexplike yango par rapport à ça. Eza biloko, eza basigne ya kabbale. Et puis église ya Nzambe, il faut ezonga na nzela ya mibale. Nango loba boye mpo na évangéliste Kabundi Walesa, homme de Dieu, kolanda makambo bato bazoloba te. Luka Diba, bosolola mais soki koluka Diba te, soki Diba mpe koluka, bosolola, botia makambo na se. Nous tous, nous avons un seul maître. Devant lui, nous sommes ses serviteurs, nous sommes ses enfants. Botravailler en collaboration et puis l'ennemi akokisama soni. Et puis mpona évangéliste John Mopondi, nakoloba boye: mon frère, ozali parmi baréserve oyo Nzambe abomi mpona mboka oyo aza koutilize. Kolanda bataki ya diable te, kangama toujours na Nkolo, Nkolo akosalela yo. Mpo na mama Ijika Bebe Amour, mama, tolingi yo mingi, mais kosala mosala ya Satana te, ya kodésinformation te, ya koluka kopesa personnalité ya bato te. Soki kotia bavideo, tia bavideo na biso nyonso, kolonga eloko moko te comme les autres basalaka yango. Et puis napesi bino tu mbote, kola pambola bino, parce que bozwaki te ya kolanda ngai, votre frère Masese Bolan Placide le prophète. Merci beaucoup. Votre numéro de contact, prophète? Numéro na ngai ezali +243 81 23 62 658, +243 81. 23 62 658. Merci. Merci beaucoup, prophète Placide. Bonzambe na Bonzambe, Yesu nde mosukisi, le mal ne triomphe jamais. Merci na Arnaud Kamande azalaki nsima caméra. Merci na bino nyonso tu bolandaki biso. Bonzambe na Bonzambe, lola ezofuta nsima na toya kolobaki Nzambe boto kwa Yesu soit qu'on se retrouve à la prochaine. Bye. Le temps passe et ne s'arrête jamais. Alors réveille-toi, mon ami. Et tout ce qui nous quitte chaque jour, laisse que cela nous serve de leçon. Car à chacun son jour, à chacun son tour. Peut-être demain sera ton tour. Alors réveille-toi et prépare ton âme. Car un jour, un jour. Oh. Hey. Oh. Hey. Le temps passe, le jour s'envole, s'en va si vite sans laisser de traces. Comment faire pour l'arrêter, car il nous amène vers le jour des départs. Yeah. Tous ces forts avant nous n'ont pu l'arrêter. Il s'en va sans arrêt, sans pitié, ni nous laisse le temps de faire nos bagages, que de tout mener, mener, mener. Le temps passe, le jour s'envole, s'en va si vite sans laisser de traces. Laisser de traces, comment faire pour l'arrêter, car il nous amène vers le jour de départ. Hey. Tous ces forts avant nous n'ont pu l'arrêter. Il s'en va sans arrêt, sans pitié, ni nous laisse le temps de faire nos bagages et de tout amener. Il s'en va seul sans. Faut mieux perdre tout plutôt que de perdre son âme, perdre son âme. Eh, à quoi bon tout gagner, mais sera que vanité. Eh, à quoi bon tout gagner, perdre son âme si l'on est censé de tout laisser, moninga, eh. Verser le sang de l'autre, demain sera le tour, tu seras seul comme dans un miroir. À quoi bon tout gagner, perdre son âme si l'on est censé de tout laisser, moninga, eh. Verser le sang de l'autre, demain sera le tour, tu seras seul comme dans un miroir. Yeah. Où tu rendras compte devant le Seigneur toute ta vie sur terre. Après avoir tout gagné, l'on s'en va seul, sans rien amener. Moninga, eh. Vaut mieux perdre tout plutôt que de perdre son âme. Eh, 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 yeah. À quoi bon tout gagner, demain sera que vanité. Vanité. Vaut mieux perdre tout plutôt que de perdre son âme. Perdre son âme, perdre son âme. À quoi bon tout gagner, demain sera que vanité. Moninga, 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 tala tango ekoleka, moninga, moninga, tala bato bakokende. Okosala lolendo na mokili, okanisi mokili yango yayo, etala bato bakoleka. Ntango ekomema ngai, ntango ekomema, ntango ekotika moto te. Bakulutu bayakala basi bakende, moninga, tala ntango ekomema. Papi Charles Mombaya si akenda kala, po ntango, ntango eza komema. Ya Marie asi akenda ye misa mongolo we, tala ntango ebemi ye. Papa de baba si akenda kala, ntango, ntango eza koleka. Ale moloto we asi akenda kala, po ntango we, po ntango eza koleka. Ata Mobutu Sese Seko Kuku Ngwendo wazabanga he asi akenda kala, ntango eza koleka. Mzee Laurent Désiré Kabila akenda kala, ntango eza koleka. Ntango ekotika moto te, ntango ebangaka mokolo te. Liwa abangaka mokolo te, abangaka peleki te. Abangaka moto ya mbongo te, ayokaka mpe mobola mawa te. Liwa etango ayaka, amemaka moto nyonso e, moto nyonso e. Ntango ekoleka, lengela bomoi na yo epa na Yawe. Ai, ntango ekomema, lengela bomoi na yo, mokolo na yo ekoya, okokende ndenge nini ye? Aïe, le temps passe, ne s'arrête jamais. Le temps passe. Moninga, ninga, moninga, tala tango ekomema, moninga, moninga, tala tango ekoleka, hey, moninga, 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 tala tango ekomema, moninga, moninga, tala ntango ekomema, ntango ekotika moto te. Lengela, lengela bomoi na yo, tala bato bakokende, osala ndenge nini ye? Okotikala ebende te, okotikala ebende. Oh, le temps passe, ne s'arrête jamais. Le temps passe, ne pardonne jamais. Le temps passe, ne s'arrête jamais. Lengela bomoi. Moninga, bakendaka, tala ntango ekoleka, mokili ekosala masebo, ekolo nyonso bato bakokenalela mpona nini? Nalela mpona nini? Ntango eza koleka. Ai, ai, ntango eza koleka. Ai, ai, ntango eza koleka. Le temps passe. Oh, Alvine Beya, tala ntango ekoleka, tala ntango ekoleka. Nabongisa bomo na nga mpo na nini? Bato bakokende, biloko nyonso ekoleka. Hey, nalelalela ntina nini? Natangisa makila, naboma bato mpo na nini soki nyonso ekoleka un jour? Nabanga kufa mpo na nini soki naza putulu ya pamba? Mokolo ezali na koleka. Le temps passe.